fait toutes les nations mes disciples. Tokote Yesu tokole bande. De mission kitoko. Elongo na pasta ane onka. Tokote Yesu tokole bande. Pour les villes, les sorciers, les ennemis, les jaloux, les campagnes du diable. Donc on met ma bango kakabo et tina moto. Kakaboye kakabo. Kakaboye kakabo. Kakaboye kakabo. Kakaboye kakabo. Tina moto kakaboye kakabo. Kakaboye. Namakabo na bango ke kakaboye. Kakaboye. Ulukimo mona kakaboye kakaboye. Kakaboye. Tina moto kakaboye kakaboye. Le roi des rois s'est manifesté à son temps. Yaka, Kodala, Senegitoko, Yesu de Makabu. Yewane. Allez, c'est les Kama Pamali. Yewana. Yesu de Makabu. Yewane. Oya Basale. Come on. Yewana. Moto Tama Pamali. Yewane. Oya Balisi. Bisoto Kota la TV, mon soufflet. La chaîne qui sonne est la dernière trompette. Pour le rassemblement des élus. Pas convention, répandance et la démocratie. La qualité fait la différence. Et le bon aïe surtout qu'on pente à sango. Allez fêter toutes les nations mes disciples. Tokote Yesu tokole bande. De mission kitoko. Elongo na pasta ane onka. Tokote Yesu tokole bande. Pour les villes, les sorciers, les ennemis, les jaloux, les campagnes du diable. Donc on met ma bango kakabo et tina moto. Kakaboye kakabo. Kakaboye kakabo. Kakaboye kakabo. Kakaboye kakabo. Tina moto kakaboye kakabo. Kakaboye. Namakabo na bango ke kakaboye. Kakaboye. Ulukimo mona kakaboye kakaboye. Kakaboye. Tina moto kakaboye kakaboye. Salut, salut, bien-aimés dans le Seigneur. Il est 3 heures, juste, c'est un moment très important, un moment de la prière, un moment pour celui qui dort, qu'il se réveille encore. Il est 3 heures. 3 heures, la mokandeko bisika ozali. 3 heures, tozali kobonde la nzambe na biso. 3 heures, tozali koluka elongi na nzambe oyo ya solo. Lève-toi, domine ta journée. Lève-toi, domine ta journée. Ici, ezali esika tozali kokende kobonde la requête sujet par sujet. Donc tozali kolekisa tango te tozali na kati ya mabondeli parce que monde ya ténèbres ezali opérationnel na moment oyo. Et si yo olala qui bien aimé dans le Seigneur, tozali kosenga ete yo olamuka. Lamuka po olongwa na kati ya pongi ya batu na kufa. O posséder journée pe vina yo mobimba bien aimé dans le Seigneur. Tozana besoin ba héros dans l'ombre. Les héros dans l'ombre. Ba oyo ba koki kotelema na kati ya ba moment très difficile pour na ko bonde la nzambe na bango. Il est 3 heures. Donc 3 heures juste. Et ça moment oyo biso tozali kokene ko bondela. Et ça moment oyo tozali kokene ko sala prière d'ouverture. Et ça moment oyo tozali kokene ko attaquer. Et ça moment oyo les vrais chrétiens bazali debout pour na kokene ko bondela nzambe na bango. Seigneur Dieu tout puissant, par ta force tout puissante, oyo opesi biso na ba armure nyonso oyo opesi biso spirituellement. Totelemi lisusu na kati na butu ya lelo na 3 heures du matin oyo. Pona kokende sikoyo kozwa possession contrôle ya oyo nyonso etalianga.
oyo nyonso etali ya ma sœur, oyo nyonso etali ya mon frère, tozali kokende kozwa possession na yango au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Ezali moment ya communication, moment oyo pesaki autorité, et tozali kotambola likolo ya autorité nyonso moyedi Satan. Voilà, bien-aimé dans le Seigneur, dans l'entretemps, banda ko partager encore yomutu aussi olamuki, banda ko partager vidéo oyo bien-aimé dans le Seigneur, nakati ya vidéo o ozali ko partager, ozali ko pesa ko partager na bandeko, oza ko partager na femme moko ya mabondeli, oza ko partager na papa moko alingaka ko bondela bilei mabondeli ezali bilei na ye na papa moko to mama moko jeune, pourquoi pas jeune moko, pourquoi pas elombe moko, ete vie na yo ebongi ete ozala trop spirituel, ose convertir bien aimé biloko nyonso za komona na kati ya moi esali makana kati ya butu, makambo nyonso omona kana moi filme nango nyonso elekaka na butu, les zéros ceux qui prient la nuit na kati kati ya butu, ceux qui prient la nuit, c'est là qui réussissent, c'est là oyo bazwa kaba victoire en victoire pendant la journée. Nazali ko senga possession et ozwa possession contre toute armure il y a ennemi, contre toute armure il y a ennemi. Ozali kozwa possession na kati na butu na lelo, ozali kozwa ko commander ezana eloko mokote ekoki kozwa bana na yo pendant que bazali kolala, yo ozali ko intercéder, ozali ko bondela pona sorti na bangolo bina tongo, pona sorti na tombo oyo ya mbato bakoke misala, pona sorti ya bato oyo nyonso mbakosala misala, ozali ko conquérir ba victoire na yo nyonso. Tolobi ke ko soumettre journée na kati na se ya makolo na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, et loko ya liboso tozali kolobela o toko bondela biso ngai na yo, toko bondela na eloko yo babengi esprit de père, esprit ya kobanga. Bien-aimé, esprit ya kobanga et appauvrir, esprit ya kobanga et kitisi bato, esprit ya kobanga et belisi bato, esprit ya kobanga et bomisi bato ba kufi, esprit ya kobanga bato batikali bongo. Yango wana tokokende kotanga na livre na biso ya 2 Timothée chapitre 1 au verset 7. Nazali kokende kotanga rapidement verset wana et ko conduire biso na kati ya excusez, na kati ya prière. Donc 2 Timothée au chapitre 1 verset 7. Que dit la parole de Dieu? Et le Bible, en effet, l'Esprit Saint que Dieu nous a donné ne nous rend pas timides. Au contraire, cet esprit nous remplit de force, d'amour et de maîtrise de soi. Voilà. Donc, Nzambe apesa ki moto tangwa kelie esprit ya kobanga te. Bien-aimé dans le Seigneur, tu vas prier yo moto bangaka. Examen zali ozako banga. Libala ozako banga. Et puis la Bible dit, ce que je crains, c'est ce qui m'arrive. Yango e bongi olongola. Olongola kobanga tout d'abord na katia vina yo. Ba examen o ezwate, eza juste pona kobanga. Kobanga ezali arme moko Satan azali ko utiliser. Tala vina yo, tout ce que donc kobanga après ekoti ba doute. Et kobanga ayaka na babiloko ebele na katia vina yo. Bien-aimé obanga kanine. Peut-être ozamala ozobanga okufa. Bien-aimé kobanga te bien-aimé dans le Seigneur. Yango okomona eloko ya liboso. Seigneur Jésus-Christ abandaki koyebisa na ba disciple na ye, n'ayez pas peur. Kobanga te. Et deuxièmement, izalaki ke soyez un homme. Kobanga te. Mobali abanga kate. Awa spirituellement, bazali koyebisa ote. Kobanga te na eloko moko te. Baswahili balobi ete usi ogope. Kobanga te. Ne crains pas. Kobanga te usi ogope. Don't be afraid. Kobanga te. Don't be afraid for your life. Don't be afraid for your life, my brother.
na moma oyo ozali kokende kobenga na esprit nyonso ya kobanga, parce que okoma kobanga meme banyama, okoma kobanga meme matite, okoma kobanga vie na yo etondisami na kobanga, okoma traumatiser na kobanga, makambo ebele ba échec ebele eza pona kobanga. Bien aimé dans le Seigneur, osasimaka jamais musala no ko reculer, oza ko reculer parce que oza kobanga. Yango tozali kokende kobondela nzambe na biso, ozali kokende ko détruire esprit nyonso ya kobanga, esprit nyonso de père na kati ya vie na yo, oza ko détruire nguna ba forme nyonso, oza ko détruire forme nyonso. Ba mususu aza kobanga babite mbula ekei, mbula ekei peut-être na kobala lisusu te, bamusu baza na kati ya libala baza kobanga peut-être na kobota lisusu te, libala oyo kokufa kobanga azali na ba dimension arme moko eza utiliser na ba dimension ya kosakana te. Mais Bible ezali koyebisa biso tango nzambe asalaki biso alobaki ete na sali bino na pesi bino esprit ya force, esprit ya amour, et non esprit ya timidité, et non esprit ya peur, esprit ya kobanga. Tozali konyata, ozali ko déloger esprit ya kobanga na kati ya vina yo, ozali ko kende ko détruire puissance nyonso esprit ya kobanga na kati ya vina yo, na kati ya vie ya libota na yo, bino nyonso bobangaka borekilaka. Je sais que nezaki pena bikolo na kati ya bamboka na biso kokota armé te, soko koti armé okokufa, okokufa, okokufa. Bien aimé, liwa eza partout, kobanga elokote, kobanga elokote, longola kobanga na kati ya vina yo, longola kobanga na kati ya vina yo, na kombo na Yesu Kristo, longola kobanga telema lokola mobali, telema lokola mobali, longola kobanga na kombo na Yesu Kristo. Banako chasser démon ya kobanga, banako chasser image ya kobanga na kati ya ba pensée na yo, na kati ya être na yo, na kati ya ba action na yo, longola kobanga na kombo na Yesu Kristo. Voilà, voilà. Alors, bien aimé, tozali ko continuer toujours na kati ya mabondeli. La musande ko oazaya kolala yebisa yeke oyo ezali butu ya balongi, tozali ko kende ko bondela sujet par sujet comme le Saint-Esprit azali ko guider biso. Tozali ko kende ko bondela sikoyo pona ko kende ko attaquer contre ba esprit nyonso ya ba ancestral, esprit nyonso héréditaire. Bien aimé, on se retrouva na makila ya échec ya famille mobimba, ozalié na kati ya échec ya chaîne ya famille mobimba, de génération en génération. Na famille na bino bobala kate, na famille na bino bobota kate, na famille na bino bosisa classe te, na famille na bino bokenda kalibosote, na famille na bino muto abonga azala kate, parce que ezali makila. Donc makila ona bakanga ya ngontengi wana. Bien aimé, kende ko détruire puissance oyo, kende ko détruire puissance oyo na kombo na Yesu Kristo. Okende kolongwa na kati ya makila ya ba ancêtre, soi-disant ba ancêtre. Olata makila ya Seigneur Jésus Christ na kati na yo. Yango wana kobongola motema eza malamu mingi, parce que ko permettre yo ke makila okoma une nouvelle créature. Une nouvelle créature conformément na livre na 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17. Si une personne est en Christ, il est réellement une nouvelle créature. Voici toutes les liens, toutes les chaînes, toutes les arrêts, toutes les maladies, tous les problèmes de cette famille, de la première famille est passé, parce que au botami au komi moto ya sika oko kende kolongo na kati ba famille wana nyoso, ozali ko kende kolongo na kati ya famille wana nyoso, ozali ko kende ko briser pour na ba descendance na yo, dina bana ya bana na yo, ozali ko kende kolongo la bangu kati na mignololo ya ba héréditaire, ba héréditaire, ba esprit ancestral, pe même ba esprit on a lié na ba combo,
lié na ba pratique nyonso basala na kati ya vie na yo, ba cérémonie ozali ko briser yango parce que oza citoyen ya ciel, ozali citoyen ya ciel et oza ko vivre et c'est Christ qui vit en toi. Ozali ko briser na kati ya vie na yo, ozali ko briser na kati ya vie ya famille na yo, ozali ko briser na kati ya bana na yo, ozali ko briser puissance wana nyonso, ozali ko briser au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Alors tout en yango na kati ya livre ya Galate, toute la Galate ya bisibisoni na kati ya livre ya Galate, bien aimé. Galate au chapitre 3 verset 13, que dit la Bible? Mais le Christ nous a libérés à grand prix de la malédiction de la loi. C'est lui qui a été frappé de malédiction pour nous. En effet, les livres saints disent la malédiction frappée, c'est lui qui est pendu à un arbre. Voilà. Donc, toutes ces malédictions, il y a famine à yo. Et si vous allez bien aimer, vous allez briser, vous allez comme on a ligné la famine à yo. Au monde les sources ya famille na yo. Tala batu baza ko rompre na kati ya famille na yo. Tala situation ya famille na yo. Comment batu na kati ya famille na yo bazali ko rompre, ozali ko briser nyonso au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Ozali ko kende kolongwa na kati ya cercle ya famille wana. Bien-aimé, et c'est pourquoi il faut qu'on recevoir Christ et Jésus comme Seigneur et Sauveur de ta vie, afin que malédiction y a famille où ils allaient jouer les colonnes et jouer les colonnes à bon moyen. Alors, tous allez continuer, bien-aimé dans le Seigneur, vous allez kene ko bonde là, et ça n'a pas tout mususu, bazana ba maladie spirituelle, ba maladie on a ba kena kaipa ba minganga, ba koti na ba docteur, ba koti na ba appareil, ba koti na ba nini, maladie wana ezali ko silate. Maladie wana ezali ko continuer ko exister, maladie wana ezali ko landa toujours et bandi ko kita okomona le même maladie nambana bakomi ko zoyango. Bien aimé, même maladie et koti lisusu na héréditaire ya makasi na kati ya vie na yo. Bien aimé, ba maladie spirituelle nyonso oyo munganga koki ko traiter te, o munganga koki ko mona te, o ba pareil e koki ko mona te. Tozali ko kende ko briser yango, ozali ko kende ko buka yango, kende ko buka, kende ko détruire ba maladie na ba forme na yango nyonso au nom puissant de Jésus. Bon de la bisiko zali na kati ya butu lelo au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Ozali ko briser yango, ozali ko briser tout le diable a planta qui décore nyonso ya diable a planta qui pona tina na vie na yo. Ozali ko briser, ezala briser au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Alléluia. Alléluia. Tous allez continuer, bien aimé. Ce qui okotala yango, tala tanga na kati ya livre ya Esaïe, chapitre 53 au verset 3. Ce qui otangi yango, okomona, que dit la parole de Dieu? Na kati ya livre ya Esaïe. Esaïe chapitre 53. Toke rapidement, tout en Esaïe 53, verset 5. La Bible dit ceci au verset 5. Voilà. Mais il était blessé à cause de nos fautes. Il était écrasé à cause de nos péchés. La punition qui nous donne la paix est tombée sur lui. Et c'est par ces meurtrissures que nous sommes guéris. Nous sommes guéris par le meurtrissure de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ Nazareth. Et si kawana banda ko recevoir le biko maladie nyonso to babwaka mbasu banda ko recevoir le biko na yo na moma oyo babwakela mbasu baboma yo miso basala yo nyonso banda ko recevoir le biko na yo na kati ya butu ya lelo na kombo na Yesu Kristo ozali ko recevoir yango au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Ozako recevoir yango au nom puissant du Seigneur. Allez, reçois la guérison. Reçois la guérison. Yo mutozako bela. Peut-être na minute oyo tension ezaya komata. Peut-être na minute oyo minute tikali ya kokonte na stopper minute nyonso. Pe kozongi sa compter
à zéro. Na moment oza kolanda ngai, oza kobika bisika ozali, oza kobika pe otato la monene na nzambe. Na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo. Allez, sois guéri au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Allez, sois guéri au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. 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 Voilà. Vous allez toujours continuer. Tu continues, ok, qu'au bon de la peau là-bas, il y a beaucoup de blocages dans la vie na yo. À un moment donné, oza ko comprendre te vie na yo ezako kende wapi, ezako suka wapi. Donc bato yo balobaka ke alobiki to yaki kotika kaka bato oyo vie na yo mobimba obetela kaka bato maboko, vie na yo mobimba otanga kaka kombo ya bato mususu, vie na yo mobimba bakotanga kombo na yo te, bakotanga kombo ya famille na bino te. Donc famille na bino ezali etoko, eza esika baza konyata, famille na bino ezali eloko ya pamba. Donc vie mobimba basi batia ba blocage na niveau nyonso, tu ne te retrouves en rien, na rien, donc na rien. Donc ba bloka bino famille mobimba, donc pe kaka ko bloquer te, pe ba diviser bino makasi mingi. Beaucoup na ba division, donc beaucoup qui jamais ko prospérer, beaucoup faka lokola bataba na kati na moment oyo Christ et Jésus il aye li sous epai na yo azako beta porte pour être au fond de la motema na yo akota na kati ya vie na yo pe azako pesa yo autorité, azako pesa autorité conformément à Luc chapitre 10 verset 19. Il nous a donné le pouvoir de marcher sur le serpent, sur les scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Na kombo na Yesu Kristo, ok, iko briser ba ligne, ba œuvre nyonsi ya blocage na kati ya vie na yo, blocage sur tous les plans, blocage sur tous les plans. Oyibi nini est bloqué yo, ozako tanga na kombo na yango, ozako tanga blocage na kombo na yango, ozako tanga blocage na kombo na yango, ozako tanga blocage na kombo na yango, ozali ko briser balien nyonso, ozali ko kata lelo butu ya lelo, tongo ya lelo ezali tongo moko décisif pona tina na vie na yo, pona tina na vie na yo, na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. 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 Bien-aimé dans le Seigneur, vous pouvez enregistrer vidéo oyo, vous pouvez enregistrer message oyo. Bien-aimé dans le Seigneur, vous pouvez koyoka yango na kati, vous pouvez koyoka yango na kati ya mutuka na yo, vous pouvez koyoka yango pendant na kati ya ndako na yo. Ba requête oza kolanda, oza ko bondela ba requête oyo, ozali ko chasser na kati ya ba requête oyo, oza ko tambola na kati ya ba former ya prière oyo. Alléluia. Toye kaka pona ko bondela na kati ya ba esprit nyonso to bondeli tozali ko. Pourquoi Apocalypse chapitre 3 au verset 8 ezali ko pesa biso ningisa wana oyo toti ko bondela tout à l'heure yango lingi totanga na no moke na Apocalypse na chapitre 3, Apocalypse chapitre 3 au verset 8 totangi la Bible déclare ezali ko lobaboye. Voilà, to comme na verset 8 et le Bible. Et je connais tout ce que tu fais. Regarde, j'ai placé devant toi une porte ouverte. Personne ne peut la fermer. Tu n'as pas beaucoup de force, pourtant tu as gardé ma parole et tu n'as pas dit que tu ne me connaissais pas. Voilà. Donc, batiki porte moko ouverte pour nayo. Le Seigneur Jésus-Christ atiki yango. Bien-aimé, tozako poussana toujours. Tozako poussana toujours. Hawa tozako kende. Alléluia. Tozako kende 3h21. Tozali ko kende. Tozako kende malembe. Ozali ko kende ko bonde la bien-aimé dans le Seigneur. Tozali ko kende ko bonde la pona ko kende ko attaquer ba esprit
esprit nyonso ya cimetière ba esprit de mort oyo eza etelenganaka tout autour na biso ezala na moi ezala na butu oyo etelengana na kati na ba bis oyo etelenganaka na kati na ba entreprise na ba école esika bana na biso batangaka bisika bana bakendaka bisika yo okendaka ngana kendaka bisika partout na kati na ba weze na ba supermarché bien-aimé dans le Seigneur na kati na ba voyage na ba moyen de transport nyonso ba esprit de mort nyonso oyo tambolaka bien-aimé dans le Seigneur peut-être oza ko préparer mobembo mibembo na kati ya famille na bino soki oki moto aza ko voyager ezalaka signe ya mabe parce que bato ebele bakufa na mibembo bato ebele bakufa na ba accident ya ba mituka ebaluki biloko nyonso na créé par l'ennemi yango okokene ko bondela na moment oyo mozali kokene ko bondela pona kokene ko chasser ko bengana ko tambola likolo na esprit de mort nyonso na kati ya vie na kati oyo menasaka même famille ezana ba maladie oyo yaka ba minuit 1 heure 2 heures 3 heures oyo yaka makasi penza po ezwa milimo ba bwaka ba injectaka ba maladie moko boye mais basi baliaki déjà moto esprit de mort na ba forme nyonso peut-être âme na yo basi ba bomi déjà yango ba ozela kaka ete balia yo olimo na kati ya mokilo na kati na moment oyo tozali ko récupérer ame na yo bisika bakangaki yango kozongisa yango na nzoto pe ko proclamer lisusu ko bakisa mbula lisusu ebele ko témoigner bon Nzambe tozali ko kende ko détruire yango na kombo na Yesu Kristo. Hallelujah. Na kombo na Yesu Kristo totelemeli misala nyonso wana esprit de mort na ba forme na yango nyonso oza kolota toujours bato baza kokufa oza kolota ba accident oza kolota ba poison bazali ko empoisonner ozali kolota ba biloko ya ndenge na ndenge bien-aimé telema bisika ozali bondela pona mobali na yo o akendaka na kati ya misala tango aza kokene na kati ya mosala ba poison batiaka même na bakiti ba poison ekoma même na bambote ba poison ekoma ndenge na ndenge tuika ete esprit de mort mutu nyonso azali ko préparer contre vie na yo ezonga na kati retour à l'expéditeur na kombo na Yesu Kristo bisika nyonso ba planifier po ete bana na yo bakoya na kati na ba moto bamsu bakoya na kati na ba mai bakufa na ba mai ba esprit ya mai récupérer bango ba esprit ya ba moto récupérer bango to ali ko briser na kombo na Yesu Kristo au nom puissant du Seigneur to telemeli yango na kati ya foyer o telemeli yango na kati ya famille o telemeli yango na kati na etonga na yo o telemeli yango na kati ya etonga ozali ko telemela yango o telemeli esprit de mort na kati na ba forme na ba rêve na kati na ba forme na yango nyonso ozali ko telemela yango na kombo na Yesu Kristo. Gloire soit rendue au Seigneur. Tozali kokoba tokotanga na Psaume chapitre 1. Psaume chapitre 118 plutôt. Tozolinga boye soki tobondeli totangi quand même verset oyo ezali kopesa biso forme. Peut-être atatango yo moko ozali kotikala à un moment donné au yango et puis ozali kolanda ba verset malembe oyo Saint-Esprit azali ko conduire biso. Donc tous en Psaume, livre ya Psaume 118. À 118 Psaume 118. Le binini. Voilà. Pour 120 azalaka mama na 119 azalaka mama na Psaume. Awa tozana Psaume 118. Olimbisi moke toza toujours na kati na prière. Psaume 118 verset 17. Na verset 17 et l'obéli bisoboy. Non, je ne mourrai pas, je vivrai pour rencontrer les actions du Seigneur. Voilà, je ne mourrai pas, je vivrai pour rencontrer les actions du Seigneur. Bien-aimé
dans les seigneurs. Alléluia. Je ne mourrai pas. Na minute obana koloba ete nakokufa jamais. Nako rencontrer ba œuvre ya Nzambe. Nakokufa jamais. Na plan ya mutu moko te. Nakokufa jamais. Na poison. Nakokufa jamais. Atabotie poison ndenge nini ekoki koboma ngai te. Jamais. Confesser yango na kati ya munoko na yo. Nakokufa jamais. Loba nakokufa jamais na accident. Nakokufa jamais na mai. Nakokufa jamais na courant. Nakokufa jamais na guerre. Nakokufa jamais. Oyo nyonso bozali ko planifier. Nakokufa jamais. Jamais nakokufa. Je rencontrerai les œuvres de l'Éternel. Na kombo na Yesu Kristo nazako méditer na lobike nakokufa jamais. Atoyoki esprit ezali komema yo olokola pusa ya mokili esili likolo na ba problème yeba ke problème tango eye yeba victoire eza na sima na yango eza po emema yo na kufa te. Les hommes forts ba yeba ka bango tango problème yaka ba pesa ka solution na kati ya problème ba bengi yo vainqueur ba bengi yo molongi. Bien-aimé dans le Seigneur, dis-toi banda komi beta tololoba ete ngana kokufa te. Ngai na yaki na mission sur la terre. Na kokufa te. Na kozwa eloko oyo nga na zalaka nango posa. Na kokufa te. Na kobongo. Na kobonga. Na kokufa te. Bana nanga ba kokufa te. Bana nanga ba kokufa te. Famille nanga ba kokufa te. Ba kokufa te toko raconter munene ya Nzambe na kombo na Yesu Kristo. Voilà. Bien-aimé dans le Seigneur, tozali kokende ko continuer toujours qu'on rencontrer na kati ya butu alelo grandeur nyonso ya Nzambe na kati ya vie na biso tokotoka continuer na kati ya prière toujours continuer na kati ya prière tokei tokomina à 3h28 tozali ko continuer petit à petit. Bien-aimé dans le Seigneur, tozali ko continuer na kati ya prière. Bien-aimé, continuer na kati ya prière. Alléluia. Tokokele ko bondela contre ba esprit nyonso na kati ya famille na bino ba célibat prolongé. Tokene na kotanga na Proverbe chapitre 18. Proverbe chapitre 18 verset 22. Totanga Proverbe 18 22. Bien-aimé, toyoka makambo oyo na Proverbe 18 22 et bongo tokota lisusu na kati ya prière eloko eko simba yo sima ekoyoka liloba na Nzambe bondela penza pona tuna na yo moko ozako bondela et pendant momaki ozako bondela yango Nzambe apesa kibiso monoko ezali balobi que la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Alors oyo yo koloba oyo yo okoloba na kati ya butu lelo totongo ya lelo yango nde ekokokisama mutu moko te awa bata na bango nyonso o batambola kanango na kati ya butu tozali ko renverser yango na lolenge ya kosakana te. Proverbe chapitre 18 verset 22. Alléluia. Na 18 22 kuna tokei rapidement elobeli biso boye 18 22. Alléluia. 18 22. C'est lui qui trouve sa femme trouve le bonheur. C'est le Seigneur qui lui fait ses cadeaux. Donc, bien-aimé dans le Seigneur, awa tozali ko parler na oyo etali ni célibat prolongé. Bien-aimé, okoma ko compter na misapi. Oza déjà ko compter na misapi. Ozo compter nini na misapi? Naza ko compter mbula na nga na misapi. Mbula na nga na misapi ya mbula na misapi naza ko compter mbula na misapi nakomi mbala moko kobanga yango na lobike longola kobanga. C'est le Seigneur oyo azana capacité ya ko rajeunir ya ko bakisela yo mbula ya ko pesa yo makasi okoma robuste au vivre plus d'années. C'est le Seigneur, mais crois seulement que nani na yo célibat prolongé banda ko kende ko briser balien nyonso ya célibat o ezalaka
prolonger na kati ya vie na yo. Yo moko za komo, tala nengo za komo, tala baninga bobota manaba, tala baninga botanga na bango, tala baninga na kati ya quartier, tala baninga okoma objet ya monkeri parce que oza célibataire. Parce que balobi ete Nzambe asalaki moto nyonso, mwasi na mobali na ye, mobali na mwasi na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, kende ko bondela, kende ko briser, obalakela. Mobali na yo azalaka, azako telengana. Mobali no azalaka, bapesa ye direction mususu. Bien-aimé, yango okomona mobali moko akenda abala. Kote abala, a retrouver penza esengote. Kuna pe a divorcer. À un moment donné, toujours monake, divorce ezali malamute. Ya solo ezali malamute. Mais ba divorce mususu. Voilà ce que le Saint-Esprit me dit. Ba divorce mususu ezali ba fausse adresse. Muto abalaki na muto oyo Nzambe a planifiaki te. Mais abalaki moto oyo Satana a planifiaki pona ko détourner en attendant mwasi na ye, to mobali na ye. O Nzambe a pesaka na kati na vie na ye. Muto wana atikala célibataire. Atikala donc moni célibat na prolongé. Banda ko bonde la kobuka yango. Yebi sete Nzambe. Okela kinga soko zali mwasi. Okoloba na Nzambe. Okoloba boye. Oete okela kinga obemisa kingai na mokuwa ya mobali moko. Azali ko exister. Nazali ko bengai à l'existence. Azali ko exister. Parce que akela makili boso na ngai. Olali saki pongi. La musa ye longola ye na kati ya pongi. Amona ngai. Longola ye na kati ya pongi. Peut-être aza goigoy. Peut-être asala kati. Peut-être aza na possibilité te. La musa ye na kati ya pongi wana. Na kombo na Yesu Kristo. Bien-aimé, bondela Nzambe na yo. Banda ko bondela ko détruire. Célibat nyonso prolongé. Célibat nyonso prolongé. Banda ko détruire yango. Parce que za volonté en Nzambe te. Oui, za volonté en Nzambe te. Volonté en Nzambe ezali ke yo ozala na mobali, yo ozala na mwasi, yo ozala famille, yo au peuple. Bien-aimé dans le Seigneur, kende ko détruire célibat nyonso au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Voilà. Voilà. Donc tozali ko continuer. Awa tozak awa na katikati ya butu. Na butu oyo na moment au 3 heures. Eza moment oyo ba esprit ya oppression nocturne etambolaka. Oppression ya makasi na kati ya ba vie ya batu. Vie ya batu bebi na kati ya ba oppression nocturne. Batu balalaka susu pongi te. Pongi ezali te. Déjà moto vina e bebi. Moto aza susu na repote. Aza susu na esengo ya ko vivre te. Alléluia. Alléluia. Aza susu na esengo ya ko vivre te. Et c'est à ce moment-ci tu vas prier ton Dieu. Okokene ko bonde la Nzambe na etinga. Oza ko bonde la Nzambe na yo bien-aimé. Prie ton Dieu. Bonde la Nzambe na yo. Bonde la Nzambe na yo. Bonde la Nzambe na yo. Ozali ko détruire esprit nyonso ya oppression na kati ya butu. Ozali ko détruire yango na kati ya butu. Oye yaka na ba forme nyonso, na ba forme ya ba rêve, na ba forme nyonso ya ba songe, ba oppression oyo kaka, ba attaque oyo kaka, ya ba esprit na kati ya ndako na yo, na kati ya ndako na yo. Ozako sentir ba mouvement ya bato, ozako sentir biloko ya mabe, ozali ko bonde la bien-aimé. Ozali ko détruire yango. Ezala détruite au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Bonne la bien-aimée. Kola la pongite. Babi yo motolali lamuka nakati na pongi ya batu ya kufa. Pour Christ angengisa yo. Pour Christ a éclairé yo. Pour être ozala éclairé. Nous sommes venus sur la terre pour conquérir. Et non pour pas conquérir biso. Pour conquérir. Nous sommes venus sur la terre pour dominer. Nous sommes venus sur la terre pour être gérants de tout. Nous sommes venus sur la terre pour prendre possession, contrôle, dominer. Alléluia. Alléluia. Kende ko bonde la Nzambe. Kende ko bonde la esprit nyonso ya oppression. Soko tangi na kati ya livre ya Psaume au chapitre 4 verset 9. Okomona esprit ya possession.
oppression ezali kosalema na kati ya bana ozali kodétruire yango au nom puissant de Jésus. Voilà. Alors bien aimé tozali continuer yebisa ndeko moko aza kolala aza kotambola na kati na kobondela na kati na butu lelo aza kotambola na kati ya kobondela aza kobondela aza kotambola aza kobuka aza kodétruire azali kodétruire nyonso ya moni Satan pendant na moma oyo même ezala ba oyo ba volaka na kati ya secteur esika yo ozali bazali kokoya subitement parce que o installé moto moko oyo ezali kopela na kati ya quartier na kombo na Yesu Christo ozali kokende ko démanteler ba système ko bebisa nyonso ba implanta ba hôtel nyonso na kati ya quartier ozali ko bebisa yango au nom puissant de Jésus. Alléluia. Ozali kokende ko détruire esprit nyonso ya ba confusion mentale. Alléluia. Okomona confusion moto akoma na confusion moko na kati ya mental na ye ezala bana ezala mikolo et surtout na kati na bamboka confusion mentale et makasi mingi na kati ya ba vie ya bana na kati ya vie ya bato na kati ya vie ya ba chrétien bato bakoma na ba confusion bakoma ko créer o nyonso ezali ba esprit ba œuvre ya ba esprit méchant oyo bazali kokota na kati na ba vie na biso o baza kokota na kati ya ba foyer o baza kokota na kati ya ba province na kati ya ba territoire na ba pays bazali ko bebisa mitu ya bato bakomi kokanisa bakomi ko raisonner à l'envers ozali kokende ko détruire puissance wana nyonso na kombo na Yesu Christo ozali kokende ko détruire misala nyonso ya Satan au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ, tu peux prendre une référence de cela dans 1 Corinthiens au chapitre 14 verset 33 au méditer sur ba esprit wana comment ezali kotelengana na eloko na bokonjo tozali kozulango. La prière, c'est ça la solution. La prière, mais quelle prière? Pena tango nini ya prière? Oeza prière ya balongi, oeza prière ya bato oyo bazali koveye, oeza prière ya ba sentinelle, oeza prière ya ba héros, oeza prière ya Bilombe, oeza prière ya ba Daniel, oeza prière ya ba Pierre, oeza prière. Alléluia. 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 Alors, bien aimé, ozali kokende, ezali na banso bazana balien moko toxique, balien moko bakanga bango, bakoma ba ivrogne, ba meli, donc ye nyonso akosalaka, il faut ekende ata atangi ndengenin, ata azana ba diplôme ndengeni, makamone nyonso ekota balakela emabe, ekota na kati ya komela, akoma molangwa, ye azali esclave parce que asalaka misolo na kati ya mondo wana misolo na ye nyonso kendaka na milangwa na nzela pe ya milangwa akoma bakomisa ye lokola zoba lokola ngulu. Bien aimé dans le Seigneur, il y a des gens comme ça na kati ya ba famille, il y a des gens intelligents na kati ya famille oke bakangami na kati ya milangwa, bakangami na kati ya milangwa. Et surtout bien aimé dans le Seigneur, okomona yango mingi na bandeko na biso ya baswahili balinga komela na ndenge ya kusangana te basi pe mibali bien aimé dans le Seigneur, mais okokende kobondela eza balie mobimba ezali ko ridiculiser bato eza kokotisa bondumba eza kokotisa makambo ya mabe na ndenge eza kokotisa pauvreté eza kokotisa mutu na kati ya banyongo eza ko maintenir mutu na kati ya situation ya mabe eza ko bebisa santé na ye okokende ko bebisa yango okokende ko bebisa ezali kokende ko affecter même bana bien aimé dans le Seigneur ko affecter bana parce que mutu azali ko somba masanga ou azakaka eza ko pousser na kati ya masanga to na kati ya ba cigarette bien aimé dans le Seigneur akoki ko sombe la même bana lipa ya kolia te akoki ko so okomona bango même ba oyo bakotaka na kati ya monde ya ba drogue bien aimé dans le Seigneur ozali kokende ko détruire. Ce n'est pas un esprit ezali normalité vina eza normalité lui t'a créé pour être au contrôlé pour être au dominé pour être au salagnoso na kati ya moma oyo na butu ya lelo ozali kokende ko détruire kende ko bondela pona ndeko na bino oya milangwa kende ko bondela pona ye kende ko détruire misala nyonso na kati ya ndeko wana na kombo na Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Alléluia. Il y a beaucoup des enfants bien-aimés. L'andara est très bien. Alléluia. Esprit à rejet, esprit à abandon. Alléluia. Izana batu bazana ba pota na yango, ba sito mibali, ba namike, ba esprit à rejet, ba rejet takaye partout, ba esprit à abandon, ba abandon nakaye partout. Tu vas prier, briser ces liens. On briser en gros. La prière est la solution. La prière est ali kisi monene. Oyeza kinanga makasi na kati ya butu alelo. Ozali ko kinde ko libérer bande konyos. Bazana kati ya abandon. Na kati ya motema na e asanta akaka azalaka abandonné. Dona makamonyonso akoma kaka abandonné. Ata bazana kati ya famille ba abandona kaye. Ezala ba mususu ba parents ba abandona bango. Bana ebele ba kuli na kati na babalabala. Bazali lu na kati ya ba orphelinat plutôt bien aimé dans le Seigneur, parce que baza qui abandonné, bazala qui rejeté, banana baza kokola ndengenine, baza kokola na affection ni ya papa, ni ya maman, ni ya bandeko, baza kokola na katikati ya balabala, et Satan azali kosala na kati ya bana wana, et c'est là où vient beaucoup la rébellion, et za kokota na kati ya banana, ezali ko introduire ba esprit ya rébellion na kati ya bana wana. Bien-aimés dans le Seigneur, prions beaucoup. Et ça normalité. Et que mboka na biso. Et tout ni samakaka na ba orphelinat. Ya koloko takabana partout. Bana bazali kisasa mobimba. Ba orphelinat et comment kisasa mobimba. Congo mobimba. Okuta batu. Bana na kati ya balabala. Bana lelo. Balati ba kombo ya ba kuluna. Balata ki ba kombo na ba époque ya ba shege. Balati lelo ba kombo ya ba kuluna. Pour na nini bien-aimé dans le Seigneur. Beaucoup de ces enfants-là, bazaki abandonnés, bazaki rejetés, bamususu kutu, bazaki rejetés, soit disant que c'est la sorcellerie, cause na yango, ezalaki divorce. Tu vas prier pour ça, bien-aimé. Tu vas prier na yemutu oskanga kamote mate, ba mama yakala, baba naiko kanga mitema na bango, nako divorce te, ata eye butu na moi, nako divorce te, pona tina bana nanga, na boko la tabana nanga, bien-aimé dans le Seigneur, bazalaki avancer spirituellement comme bisoté, nenge to binga keba église ya réveil, bisonyo sutozali ko bondela, bien-aimé, mais ce ko taliba record, ya ba divorce, ezakota toujours na kati ya ba chrétien, bien-aimé, kene ko bondela, parce que il y a des enfants, baza exposés na danger, baza exposés na porte ya ennemi, kene ko détruire, ba esprit ya abandon, ba esprit ya rejet, bien-aimé, kende ko détruire, batondi na kati ya ba orphelinat, batondi na kati ya ba balabala, batondi na kindumba na ba balabala, batondi na muyibi na kuluna, bien-aimé dans le Seigneur, l'esprit d'abandon. Alléluia. Alléluia. La rosengo kene ko bonde la bien-aimé, nous allons continuer. Nous allons continuer contre ba rêve. Oh là là, ba rêve. Ce qui butu ekoki ndenge toza butu pona tina na yo obandi déjà komona ke so na kangi misu biloko na monaka yango te, donc yo otanga ka plafond. Alléluia. Siko kanisa zala na kati ya RDC moyo mona plafond ezate courant ezalité na kati ya molili na moyo olala ezate bongo eye ko sangana na ko banga na kati, donc opasaka ba nuit blanche. Bien-aimé dans le Seigneur, ba rêve oyaka omonaka jamais rêve ya kitoko. Rêve na yo ezaka omona batu bakufa. Rêve na yo omona kaka oza komema ba kilo. Rêve na yo oza kokima mbangu baza kolanda yo mbangu. Rêve na yo batiela kayuka kama bulu liboso. Rêve na yo omona kama kila etangaka. Rêve na yo omona kaka ba accident. Bien-aimé, kende ko bondela, kende ko détruire ba image, na détruire ba rêve nyonso wana, na ba songe ozwaka na kati ya moma oyo na kompo na Yesu Kristo okwa kokanga miso te, okoka kolala te, okwa kosa nazali ko détruire yango na kombo na Yesu Kristo. Ah voilà.
Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant, sois libéré. Sois libéré. Sois libéré au nom de Jésus. Sois libéré au nom de Jésus. Allez, sois libéré. Na emprise, il y a ennemi au nom puissant de Jésus. Ozako keneko bonde la, na moment oyo. Oko keneko tanga, na kati, il y a livre à Philippiens chapitre 3 au verset 13. Tanga Philippiens chapitre 3 au verset 13. Donc, vous allez ko bonde la contre les esprits de sorcellerie familiale. Eza na bato mosusu sorcellerie na bango eza ya famille. Et yebani déjà. Et yebani que ceux qui lelo kulutu azali te bakotike la leki, papa azali te akotike la ndeko na ye. Donc sorcellerie à famille pe ba battre la kango bazwaka entretien na yango et puis sorcellerie on a eliaka ezwaka bana na ba mikongo bazemi ekendaka sorcellerie wana eza confirmé eza sorcellerie à famille bate belé bazana ba sorcellerie à famille conscient inconscient. Bien-aimé, okomona penza bizaleli na yo nde batu oyo soki olingi comprendre bango eza batu oyo ba protecteur ya ba coutume. Donc bato sa coutume à la lettre parce que si balia œuvre yana ya sorcellerie na kati na bango il y en a beaucoup même de nos jours ba jeune ebele bazana ba coutume soko yo ki yango okoki kozala scandaliser otali moto azana coutume wana eza okoki ko piquer crise. Olobi ce n'est pas possible. Na kati ya 21e siècle oyo et okoki ko piquer crise. Mais il y en a. Donc le diable agit. Na kati ya moment oyo soko zalaka na kati ya famille ya ndenge wana oza komona esika makambo nyonso elekaka na base toujours ya coutume kende ko détruire pe kende ko désobéir na coutume nyonso oyo ezali ensemble parce que nzambe na kati ya bonzambe en tant que ba chrétien toza na coutume na biso o ezali le christianisme na kati ya Christ oyo biso tolandaka mais okoki kolanda coutume ya ba tradition ya batute abi pourquoi vous abandonnez la parole de Dieu au profit de votre coutume banda ko détruire banda kolongwa na kati na yango banda kolongwa même na kati ya baligné wana banda kolongwa même na kati na ba terre wana banda kolongwa même na kati ya makila wana na kombo na Yesu Kristo ozali ko briser ko boya yango na kati ya vie na yo ozali ko boya yango na kombo na Yesu bonde la bien-aimé là où tu es bonde la kata yango soko kuteni na eloko ndengona etungisi molimo na yo ekotungisa pe milimo bana na yo banda ko kende ko détruire yango Alléluia. Ozali ko kende ko tanga na Michée chapitre 5 au verset 11. Bansusu bien-aimé esprit ozali ko tambola eza esprit à échec. Psaume chapitre 1 au verset 3. Esprit à échec. Esprit à échec et lati bango. Et lati. Donc famille mobimba balonga kate. Esprit à échec eza kotambola na kate famille na bango. Si ko so se retrouver que makambo nyonso salaka obandaka ekomaka pe na sukate. Ata eloko moko te osala okomisa na sukate. Na kati ya famille na bino eloko nyonso bosala ekoma na sukate. Il n'y a que de lamentation, il n'y a que de pleurs. Échec total famille mobile. Okomona penza bana basi nyonso babotami wana pe baboti bana na bango baza wana mwana ona papa na bango nyonso bavanda na bango wana. Échec total. Bien-aimé, il est grand temps. Prie. Bonde la lobake na telemi lelo na butwa lelo. Eloko wana ngana longwe na kati ya minyololo oyo. Na longwe na kati ya minyololo oyo na kombo na Yesu Kristo. Nazali kolongwa na kati ya minyololo oyo na kombo na Yesu Kristo. Au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Na longwe à partir de lelo. Banda kolongwa. Banda kolongwa bien aimé. Longwa. Banda kolongwa na kati na bango. Ale banda kolongwa na kati. Banda kolongwa. Longwa na kati na bango. Alléluia. Alléluia. Gloire soit rendue au Seigneur. Gloire soit rendue au Seigneur.
ozali kokende kobondela mpona balien nyonso spirituel des eaux. Olotaka mingi mai, osepela pe na mai. So ozala na baignoire to na bozala na piscine, ovanda kaka na kati ya mai. Parce que ozala connecté na esprit ya mai. Esprit ya mai eza kotambo. Ba rêve na yo ezalaka toujours mai na mai. Parce que tout ce qui se passe, ba blocage na yo nyonso eza na kati ya mai. Eza esprit ya mai nde contrôlaka yo. Ba esprit, ba sirène nde ba contrôlaka yo. Okomona yo moko na ba symptômes ya ba sirène. Bilatela ya ba sirène. Tu verras une fille na ba chaînette na makolo. Okomona ye na ba chaînette ba manzaka ba sil moko ya ndenge na ndenge. Donc une représentation ya ba forme ya ba mbisi ya ba sirène. Il y en a beaucoup de nos jours baza ko passer. Le femme et c'est comme pena mibali bakomi basi bakomi pe ba sirène ya basi mais bazaka mibali bamusu baza ko benga bango double to ba bengi bango na bande kwa Kinshasa babi double sim. Bien aimé dans le Seigneur, ezali abomination contre le Seigneur, abomination contre la parole de Dieu. Est-ce que tu peux quitter ou renoncer na kati da butu alelo? Ozako renoncer na ba esprit on a nyonso. Olobi fini au nom puissant de Jésus. Fini au nom puissant de Jésus. Na renoncer na ba esprit nyonso amai. Na renoncer na ba songe nyonso amai. Na renoncer na ba rêve nyonso amai. Na renoncer na ba vision nocturne nyonso amai. Au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Bondela bisika ozali. To accorde autant au bondela. Milongola na kati na yango. Milongola na kati ya bilokwana. Milongola na kati ya makambwana. Ale longwa na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Petit à petit, bien-aimé dans le Seigneur, tozali kokende vers toza kokende. Esika touti eza mosika. Mais esika tozali kokende. Et comme penza pembeni. Toza kokende pembeni ya koshite parce que journée oyo ozali ko prendre possession na yango na ba forme nyonso parce que molongi moko atelemaki ko bondela molongi moko atelemaki azakoloba lola efongwamaki parce que balobi ete na tango ezabutu nzambe azali kotinda ba mwange bazali koya na ba message baza koya na ba bénédiction. Souviens-toi na kati ya prière à Daniel tango batindaki ange Gabriel pour na koya ko pesa réponse pour la bénédiction pour la délivrance. Bien aimé dans le Seigneur, attaque au roi ya Perse à Télémaki, l'ange Michael ayaki kochaya en débandade. Bien aimé dans le Seigneur, na kati ya butu ya lelo ete eloko nyonso yo sengaka ozwakate yebake ezana secours o ezako utana likolo volonté na yo ya kotelema na katikati ya butu ya lelo kotombola mungongo pona kobondela nzambe ezali déjà porte ouverte oyo fongoli lola efongwami ezako sopa na direct na kati ya maboko na yo ete journée oyo to bandi eza journée mosusu pona yo pona libota na yo eza journée ya esengo eza journée ya gloire. Alléluia. Ok, kobonde la bien-aimé dans le Seigneur conformément na Matthieu chapitre 11 au verset 28. Bible le bit toza ko bondela pona ko kende ko détruire ba esprit ya ba fardeau non identifié. Pourquoi non identifié? Bien-aimé olalaka olali na butu na tango olali oza kolamuka o sentir nzoto pasi nzoto ba mususu eza non identifié parce que amonaka na ye lo côté mais ba nyonga kaye na butu ye muto amemaka banzungu ya ba sorcier ye muto amemaka ba fardeau invisible ya monde ya ténèbres ye muto azali transporteur to ye muto azali voiture ye muto bakomisa ye vélo muto azalaka na ba pasi sokala muki nzoto mobimba ba pasi na ba pasi. Bien aimé, ce n'est pas normal. Ezali ba fardeau spirituel oyo bakumbisaka yo. Donc butu na yo yo la kati butu na yo ezalaka butu oyo basalelaka yo bazalaka butu po sala musala wana loba na longwe na kati esclavagisme wana na longwe na kati na biloko na bango wana na longwe na kati ya plan na bango wana na longwe ezala conscient inconscient na longwe parce que il y a quelqu'un à la croix
oyo amemaki mikumba na ngai nyonso alobaki na ngai, venez vous tous qui est chargé et fatigué et je vous donnerai du repos. Nazali ko proclamer repos ya Seigneur Jésus-Christ na kati ya vie na yo, na kati ya vie ya bana na yo. Nazali ko proclamer ko décharger yo au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ, au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Vous allez ko bonde la conformément na Ésaïe chapitre 22 verset 22 na oyo etali contre les portes fermées. Yo ni ba porte nyonso ekangama kaka liboso na yo. Do na vie na yo okutana ta na connexion moko te. Baninga nyonso oyo bakoki kosunga yo. Donc bapusa bango musika. Do ba porte na yo nyonso bakanga. Ozaka na relation ya ata ya malamu te. Biloko na yo nyonso osalaka ba escrokaka yo toujours. Ata obandi koteka ozwaka gena yango ata mukete. Nyonso wana basi ba travailler yo na butu, bakomisa wana eza vie na yo, eza monde na yo. Jamais okosimba ka misolo ya malonga, jamais yo okobotaka bana bamonaka esengo baya ko secourir yo. Jamais okoretrouvaka eloko moko te. Bien-aimé, ozali ko bondela na kombo na Yesu Kristo. Olobi non lelo. Olobi non lelo. Olobi non na kati ya butu lelo. Ozako loba non na kati ya butu lelo. Loba na yo eti naza molongi. Na butu lelo banda ko kene ko proclamer loba naza molongi. Oza molongi parce que Jésus-Christ akufa ki pona tuna na yo. Loba amen. Jésus-Christ akufa ki pona tuna na yo. Amen. Jésus-Christ alonga nyonso pona yo. Loba amen. Jésus-Christ baboma ki pona yo. Loba amen. Jésus-Christ azwa ki place na yo. Loba amen. Jésus-Christ apesi yo victoire na ye. Loba amen. Jésus-Christ apesi yo héritage na ye. Loba amen. Jésus-Christ apesi yo ete ozala papa to mama ya mabota ebele. Loba amen. Jésus-Christ apesi yo bokonzi. Loba amen. Jésus-Christ apesi yo domination. Loba amen. Jésus-Christ apesi yo possession. Loba amen. Jésus-Christ apamboli yo. Loba amen. Jésus-Christ a guéri yo. Loba amen. Jésus-Christ a sauvé yo. Loba amen. Jésus-Christ apesi yo sali. Loba amen. Loba amen. Amen et amen. Voilà. Bien-aimés dans le Seigneur, c'était waouh avec le Seigneur. C'était waouh parce que la Bible me dit ceci. Tout ce que vous demanderez au Père à mon nom, vous le verrez s'accomplir. Petomoni yango koko kisama. Ma bondeli na biso ya butu alelo ete tozali susu bato mususu te. Tukomi bato mususu plutôt. Conformément à 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17, nous sommes devenus des nouvelles créatures, des patrons en Jésus-Christ. Nous avons la paix en Christ. Nous nous sommes mariés en Christ. Au boti en Christ. Voilà. Donc il est très important. Ya yo nanga ko proclamer Christ et Jésus na kati ya vie na yo. Bien-aimés dans le Seigneur, nous sommes arrivés à la fin. Voilà. Donc, Uzangaka, Atamukete, pendant prier oyo. Et puis, zo prier oyo, ezala momesano. Okoki kotiango za kolanda. Même na kati ya voiture na yo. Même na kati ya ndako na yo. Ozali kolanda, ba requête moko na moko. Soko kutani na requête, et simbi yo, ezali ya yo, kotika yango atamukete. Bondela, jusqu'à ce que tu verras l'accomplissement. Kotikate, kotikate, kobanga pe et lokote. Le premier verset que nous avons traité, nakati a prié au tolobakete, Jésus a lobike, ne pas peur. Ete bo bangate, bo bonde la ke esprit ya kobanga eti kabino. Parce que esprit ya kobanga, ezakouya na ba échec ebele, ezakouya na ba blocage ebele, ezakouya na ba déception ebele, ezakouya longola kobanga na kati ya vina yo, longola kobanga ya kokufa, longola kobanga ya ba échec, longola kobanga ya koperde, longola kobanga na ba forme nyonso, longola yango. Alléluia. Tu as été nzambe na lola.
Aïba, kopambola bino. Bien-aimé, oyo ndeko na bino, Pasteur Moïse Kayombo. Pasteur Moïse Kayombo. Okomona connotation ya kombo. Le Seigneur m'appelle Moïse. Moïse Kayombo. Il est là, votre bien-aimé. Tokutani, lisusu, na série à prière. Tozalaka toujours na prière na biso. Lelo mercredi, de minuit et de 3h à 4h30. Voilà. Yango tolingi ko saluer bino et beau partager yango massivement. Tu peux être nzambe na lola. Aïba na kopambola moko na moko et tokutani lisusu na mokolo ya mercredi prochain na kati na butu. Nzamba aïba na kopambola bino tokutani wana tolobi na bino nyonso. Bye bye. Bisotokota la TV, la chaîne qui sonne la dernière trompette pour le rassemblement des élus. Pas convention, très pendant, c'est la